Tomona bana ya mike oyo barama oyo aotambola oke concert na France na médecin avamata podium, médecin aotala ye tension, aotala soki azala ndenge nini te, soki te esimba te. Mais oyo ya biso ezalaka bu. DC aza artiste ya makasi, donc biso neti ngai na kobenga yango deuil national. Eza vraiment deuil national. Baoba moko boye ya RDC na monde musical ekwei, donc ezosenga tout le monde azala vraiment alerté, tout le monde alata souci oyo, tout le monde azwa temps. Bonjour, bonsoir, na babonné nyonso ya cleboa.com. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois na émission na bino, le news de Joyce. Le news de Joyce ezalaka toujours ka wana mpona omemela bino ba actualité nyonso ezalaka na terrain, mais sauf que lelo tomemeli bino actualité ya esengo te. Lelo tomemeli bino actualité ya matanga oyo vraiment touti kokufela maman Tshala Mwana, maman nationale, autaki kotika biso na 3 heures du matin. Ah, vraiment toza na résidence na ye. Balobi baartiste, baartiste musicien, mes condoléances na bino nyonso. Ah, vraiment toza na résidence, tokota, tomeka vraiment kosolola na famille ya mama Tshala Mwana. Mpasi na motema, toza kolela, motema vraiment ezoki. Toyebi ke ya papa Verkis nanu bakundi te, mais toperdre lisusu moko ya bamama, maman Tshala Mwana, mama nationale. Tokota vraiment na kati, totala comment ça se passe. Bandeko bakolela, mpasi eza makasi. Botala bainterview, comment ça se passe. Voilà, toza vraiment na résidence. Tomoni présence ya Manda Chante awa na kati, tomoni présence ya baartiste mwa ebele. En tout cas na mawa, bolanda comment ça se passe. Première dame de l'Afrique centrale alela. Botala Première dame alela. Matanga mama tokoya kobimisa baverité na bino bandoki bino bakanisi bosilisa biso verité nini me mama abandi misiki nga mwana moke na fiki nake etala mama ti lelo mama atika misiki te mama bayibi mbongo ya misiki mama afundi bango epe emenea mama ntango bato bayibaka 2 million ya misiki oyo président Raïs apesa boyebi yango mpo batonga bato oyo balia yango mama afundi epe emenea ebenda grand débat. Donc atosola na bamicro soki kutu na bavrai esprit nakosola na bamicro na bino te comme je suis de Dieu le Père Tout-Puissant Jésus-Christ na soli na obanga te poison comme vitamine. Émotion be kanda mutu esa. Non, eza kanda te mais aba makambo to. Bon, message nakopesa bandeko baartiste et tout eza ke liwa eza nzela motu nyonso. Ntango toza en vie, tosala musique na ndenge moko ya bien. Boni un artiste, c'est un éducateur, toéduquer masse na banzembo ya malamu, tosala œuvre, tosala musique na biso vraiment na banorme moko ya malamu, mpo lobi biso toza te, baraisonne biso mpe na baœuvre malamu tosalaki, parce que tosali kaka baœuvre moko boye mpe pêle-mêle ndenge wana oza propre te. Moni mama asalaki baœuvre, abandi succès kala ti na ndenge akufi, atiki baœuvre ebele. Donc tobengaki même la reine de Mutuashi, miss artiste international, asali oyo œuvre ebele oyo atiki. Donc lelo toraisonne à partir ya baœuvre oyo atiki, bandeko bakointerprete yango, bandeko bakoya bakointerprete, bakobetela bango masolo, baoyo babotama sika bayisa bango ke non, mama moko azalaka machala mwana ye moto azalaki reine ya Mutuashi, musique oyo bobeta, ye moto azalaki pena na sommet na likolo ya musique wana. Donc atiki histoire moko ya bien. Donc message eza na bandeko nyonso baartiste. Tosala musique vraiment na ndenge moko ya bien, to éduquer masse, totika ba œuvre bien mpo lobi balobela mpe biso ndenge mama bakolobela. C'est bon. Bon, eloko tozo remarquer, eloko toza ko déplorer. Ok, toyebi ke ti sikoyo papa Verckys ke Mwangala aza na morgue mpe ya sona, ça fait déjà au moins 2 mois, corps ne ezobimaka te. Vraiment eza mawa. 2 mois. Merci. Soki le 13, 2 mois. Tozozalaka kuna na VV Center, tozozalaka baartiste, tozobetaka, tozobetaka. Mais tozomona information moko sili tozozwa kaka te. Corps eza kaka na morgue. Na kosepela vraiment te, ezalaka kaka ndenge wana. Artiste mwa monene akufi, corps wana ezala, nalobi te ke corps ya papa Verckys eza négligé, non, mais omona ke jusque là donc corps eza kaka gardé na morgue. Oui, tokoloba quelque part, non, pas de problème, tokoloba ke mwa négligence eza, parce que tozomona ngo na baartiste mingi so bakufi, oyoka kaka te bayibaki mbongo, boye te, fo mbongo ebima nanu nsima, boye, tout ça. Mais heure moko ezozala mwa soni. So toyeba kopesa baartiste na biso valeur. Mama Tshala Mwana aza artiste monene na mboka oyo. Donc ntango akufi, tozala vraiment na mwa respect moko boye na nkombo wana, tosala makambo obsèque eleka vraiment normal et ozala vraiment esengo mingi. Merci beaucoup. Merci. Parce que là, c'est mieux de poser la question à Claude Machala, qui est son mari, hein, qui fut son mari, parce que l'artiste n'est plus. Et nous, nous sommes venus juste pour avoir les infos concernant l'artiste. Aza na bomoi to te, au lieu de la fake news, l'artiste n'est plus. C'est ça qui est plus important. En lieu place de savoir la raison de sa mort, et seulement on nous a dit que l'artiste était malade. Et nous allons rester là, au lieu de spéculer, sans avoir de fondement de soubassement clair et net. Tshala Mwana, tosalaki na émission, émission tosalaki na ye, ayebisi nga: "Dudu, mwasi akolaka so akomi na 60 ans." Hein? 60 ans déjà, mwasi akomaka mature, akomaka sikoyo na kibomama. Eloko wana etikala nga. Abi biso basi, omonaka biso boye, tokolaka te, mais so omoni mwasi akomi na 60 ans, nde akomi kozwa makambo sérieux, akomi mpenza kocontrôle makambo mingi ya vie na ye. Soki oza na mwasi, ozolinga oimpose rythme de vie to impose ndenge akotambola na se ya age wana, ezalaka mwa problème. Mobali faut azala tolérant, mais ntango ye moko azwa conscience na 60 ans, ozala eza na cadre anniversaire na ye, ye moko d'emblée ocomprendre ete changé. Et ça, ça m'avait beaucoup motivé. Cet artiste là aza ponctuel na rendez-vous et honnête. Soki alingi likambo te, azalaka clair. Soki asepeli na likambo te, aza hypocrite te. Soki alingi likambo, alingi. Soki aboya, aboyi. Azalaka na clair na makambo na ye, na position na ye, alakisa yango clairement. Okosenga na bana mboka bandela mama Tshala? Naosenga na autorité, tokufeli Verckys nga na kundami te. Sikoyo Tshala Mwana, tosengi na baautorité barendre hommage vibrant na artiste monene atiki biso, parce que Moutouachi, la reine, est partie après Pongolov et Abeti Masikini. C'est cette voix-là qui nous faisait du bien, tout le monde presque. Et en tout cas, ici, la maman na biso Mbilia Bel, que nous devons encore conserver. Donc, il faut qu'on rende ba hommage vivant. So côté na ndaku, au moins ba trophée mère à joie. Nazwi ba image wana kutu, ba trophée ya kosakana te. Basorte nyonso, monde entier. Tosala mpe émission, expliquaki batrophée moko na moko esika azwa yango. Donc cet artiste là azo mérité ebele. Hein, donc il faut nécessairement tobongisa même monument, il faut asalela ye. Tala nde basalela Lutumba, nde basengi kosalela mpe Tshala Mwana, mpo ye kotia basi black mérité bien. Black te. Tomoni mama Tshala Mwana te. Est ce que lelo relève ezali epai ya bajeune batikali? Relève epai bajeune no batikali, oui, on peut dire que ezali, mais seulement batika aventure, parce que baosala bamusike moko bapolémique ebele ebele. Mare abanda koyemba, so otuni ye chanza elakisi nini, aexplike yo. Nzembo oyo mosusu ayemba, oyo moto osala baproblème na chiluba, malu, aexplike yo nzembo moto mosusu aza na baproblème, tout ça explique yo clairement nzembo na sens nango. Alors nous demandons à cette relève bazwa conscience, basala musique oyo kotikala chef d'œuvre, parce que ça, ça pose problème na mboka na biso. Ok, merci beaucoup. Sincère condoléance. Baautorité, surtout ministère ya culture, vont permettre à ce que baartiste na biso bavivre na œuvre na bango, parce que quand les artistes bazosala misala en dehors ya musique, ça pose aussi problème. Soki azovivre na œuvre na ye, permettre na ye azala concentré na mosala na ye. Donc ministère ya culture essaie un peu de réformer ou allouer un budget suffisant na ministère ya culture pour permettre aux artistes de vivre comme il faut, parce que ça pose problème na mboka na biso. Merci beaucoup. Pardon. Par rapport ya ndenge avertise na se. Non, mais Tshala Mwana aza icône. Tshala Mwana a mérité ebele et j'ose croire que organisation oza malamu, parce que Tshala Mwana a une famille et Tshala Mwana aolela ndenge elongo bani, hein, parce que s'il y a des complications na oyo avertis, peut-être famille ezo linga bakosala makambo ndenge bango bakokanisa, parce que le président Félix Wazekwa, lui qui s'en occupe, soki aza bité na baproblème, c'est plus du côté familial. Mais ici, j'ose croire que ça ne sera pas le cas, parce que Tshala Mwana n'est pas la moindre. Merci. Tomona bana ya mike oyo barama oyo aotambola, oke concert na France na médecin, avant mata podium, médecin aotala ye tension, aotala soki azala ndenge nini te, soki te esimba te. Mais oyo ya biso ezalaka bu ntango moto ayoki mwa malaise, babenga médecin traitant na ye, ndenge nini naomona nzoto, ça va pas. Bon, liwa ntango ya elobaka te, mais sikoyo boye kaka tolamuki na ntongo, Tshala Mwana akufi. Une grande femme comme ça akufi boye, mais c'est triste. Bakundi deya vieux Verkis. So tokomi le 13, 2 mois. Mbongo eza te. So tokomi le 13. Mbongo eza te ndeni? Biso bato wana baor na badiamant, wana baor na badiamant. Bon, mini ata le mbongo 100, ata le mbongo 50, bato balia mbongo ebele, bazalaki na prison, baza libanda ti. Mbongo esilaka te na mboko. Banda mbongo bayi oyo totala procès, mbongo combien bayebi déjà? Boya oluka ngai na butu te, nalingi na ngai te, naoloba te, naobanga te, naoloba en tant que Congolaise. Mbongo na mboka na biso esilaka te. Mbongo mboka na biso ebotaka lokwa mayebo. Mbongo akunda vieux Verkis eya te, te ezali. Mais 10 000 $ ya moke, bongo eza ebele. Oh, baoyiba ba 1, ba 30, ba 100 milliards po bapesa ebemba Verkis, bakopesa ngo ata 50 100 000 $, bakunda yango pepele, vraiment pepele, vraiment. Bamontre cher ezolatama, tozomona. Obanga mpe ya mama Tshala Mwana ewumela bongo. Tshala Mwana ezala mpasi mpo mama Olive aza. Tshala Mwana ezala mpasi aumela, parce que mama ni mama aokunda. Denise mpe azali. Mpo mama Denise mpe azali, aokunda ye, aolinga oyoka soni te ya bamama. Mais vieux Verkis oumeli e malili. Oh, bonso mama Denise akundi mama Tshala Mwana, eza problème na biso na papa Verkis. Biso tota nde bamama te, bamama oyo comme place ya bamama. Ngai na ye mpo na mama Tshala Mwana, mama te, bamama. Ebongo so sikoyo mama Denise abimisi bafrais privé, akundi ye na aboyi na ye makambo ya gouvernement. Oteya moto ya liboso aza papa bino. Aza mpe légende, aza mpe légende. Kuna kuna na kuna na trône, to na papa na mama, to na Faci na Denise, hein, avec tout le respect, ba, hein, nos excellences, avec respect. So sikoyo mama Denise abi te, awumela te, a mama nabimisi bafrais na nga, porte-monnaie na nga. Sikoyo tolobaki no 21, bino oki osenga papa. Voilà. Mama Denise, mama Olive Lembe, on a besoin de vous maintenant. Ba awumela te, akufi déjà, mort subite. C'est une femme oyo aza na taille ya makasi. Donc je vous en prie, awumela te, akundama avec honneur. Asala makambo ya bien, moto azangaka mabe te. Mpo ntango internet esimba awa, ebimisa ti bavideo ya kala oyo banda obina motakala, toyebi ebima. Oza nango na motuki, aza obina motakala. Bon, kasi baolakisa yango te. Bon, ntango baolakisa yango, sikoyo naloba yango te po te. Non, c'était elle, towangana te, c'était elle. Babimisela yango mpo babimiselaki yango dernièrement awa, ntango bakangaki ye, babimisaki. Oh, babimisaki yango, Sara Tola, babimisaki te. Oh, bon, sikoyo nazoba makambo eza vérité. Elo ezoboma bino, boolingo bavérité te. Babimisaki mpo boobimisa, boobimisa mokonga mpe na kokufa, bokelukela mutaka na nga mo boye yanga kuta. Yayebima déjà, yayebima déjà. Basa ya ngai eza te, yanga te. Azala nango. Ozwa te. Azala nango déjà. Ozwa te. Shadrack Akangai, babi, mon collaborateur. Manike, Manike, mpona relève na voix féminine, toomona, est ce que relève ekozala lelo na assurance? Mama Mbilia Bel azali, eh? Mais na bana mike eza te. Moko abimi a dernièrement, alobi oKoffi soki asengaki ye soki nini, soki nini. Morgan. Awuti epa basali na Nzambe, esimbi te. Barosni Kaiba baniati ye, basœur Debora baniati. Okimi kote kutu, le kote lepi petepete oye place Rebo asalaka TikTok na bebe okoka ye nde mama na bango. Avant koma koko, ifo bota mwana ye aboti nano, takomi koko ndeni sika akoko stérile. Parce que Verckys mpe bazalaki mbongo ya kokunde te na famille na ye. Ça fait très mal omona babiloko ya bosese. Ngai naza na matanga na oloba mamosusu eza parce que eza pasi. Parce que nyonso ezaka matanga. Kasi ezosala pasi parce que komona culture na biso mutu monene lokola Verckys, mboka na biso mpe ebimisi mbongo, mbongo ekomi ya mayuya avant kutu mutu abima na mort. C'est pas normal. Bana nde bazangi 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 mbongo ya kokunda Verckys te. Faut qu'on le dise, mais Verckys azali milliardaire, azali na mbongo ebele. Batiki mbongo ebele. Batoto vv batoto kem, batati kem na Paris bazali mbongo kuna papa bango te. Mais soki lokola leta moto akoma, soki akufi artiste akoma ya leta congolaise na biso, yango leta il faut investir. Babibisi mbongo, mais bopesa bakunda 64 000 dollars wana etikali wana bazosala na trésor public. Qu'est-ce qui prouve que ils ont un trésor public? Ah, kutu bameka osala baje te, oye bakamera nyonso bomeka osala baje awa te, osala baje na bino bosalaka te. Parce que omba kotongo lelo mama nde akufi, attitude ni oyo bachanteuse ya Congo il faut bazala nango na matanga, parce que une mama, une icône akufi. Attitude, ça dépend de l'affection de la personne nde bozalaka na ye. Nga naza boye, naye na lipapa, naye kaka boye, natie maquillage te, naye normal. Mama namake nasimaki, natiaki micro te, mais pour en parler justement, affection na kosoda naye, tokutani, bomona moto ye moko na téléphone déjà, eloko moko oyo emarkanga de etikanga, nazali na affection na mama, même pas physiquement, mais quand même tozwa moto moko motu ndenge azoyamba. Attitude ya bachanteuse oyo, bamusicien mosusu, ça dépend de ya affection nde bazalaki de son vivant, ça dépend de ça. Est ce que lelo mpenza toza na relève na bachanteuse na biso après peut-être époque ya bango mbili? Basara Lula bazali, Sara Lula azali, Mutuashi bazali, Basara baza, aza mpe ndeko ya mama, mama mwana mama baza, asali na relève na ye na bakeke bamusicien mosusu na ndako epane moko aza na mwana moko aza chanteuse. Sara Lula aza wana, baza ebele bakosala barelève ya Mutuashi. Mutuashi kokufa jamais, kokufa jamais, po mama dasa tombolaki. Et jusque maintenant, on sentit pas ta présence ya artiste musicien aucun depuis qu'on était là depuis le matin. Bon, on attend musicien mon côté, oui. DC aza artiste ya makasi, donc biso neti ngai na kobenga yango deuil national. Eza vraiment deuil national, baoba moko boye ya RDC na monde musical ekwei. Donc ezosenga tout le monde azala vraiment alerté, tout le monde alata souci oyo, tout le monde azwa temps ya réflexion mpenza mpona liwa ya mama Tshala Mwana. En tout cas, mpo na nga na Congo, on dirait toza na deuil national, c'est ça. Biso nyonso tomoni, toyoki sango liwa. Est ce que toyokaki mpe déjà mama azalaki na mwa maladie et puis nde meme na liwa? Parce que bato ebele baza surpris otalaka mama akufi. Est ce que abelaki to eza kaka brusquement nde akufi? Bon, mama otaki koperdre frère na ye de sang. Voilà. Alela ye mingi, alela ye ndeko ne wana mingi. Tu sais vraiment ke aperdaki eloko ezalaki cher mpo na ye. Vi age, vi mpe batension etungisaka mama mwa longtemps, azalaka na problème ya tension na vi koperdre eloko eza cher mpo na ye. Toyebi te, Nzambe moto asondaka barein na bacœur. Toyebi te, mama azali kaka na souci ya ndeko na ye, ya frère na ye, yango edérange ye, tension ntina niveau hôpital, toyebi te. Donc lokola liwa ezalaka secret ya Nzambe, moto ayebi eloko nini esepasaki na moment wana. Yango tokolobaka na notre mama, notre chère mama, mpe ya son âme apema vraiment na kimia. Vraiment toza wana, tozolela mama. Voilà, absence ya bandeko mosusu? Bon, nouvelle ebimi na ntongo, je crois bien moto nyonso akoyoka akoya. Ngai nayoki yango na ntongo, fai nake tournage na bino, naleka nano. Ntango nayoka nouvelle, naleki. Mama Tshala Mwana aza mama oyo tozali kolanda, neti ngai na banda kolanda kaka na TV, mais na kanali ya mama ni mama, mama waro, mama Marie Olive Lembe, epermettant na approche mama Tshala Mwana, tokomi kosolola, tokomi koseka, tolie esika moko, tovandi esika moko na bacérémonie ya mama. Yango affection moko ebotamaki lisusu ya makasi entre ngai na ye. Mama Topi, boni bien mama, mamu national. Donc tozalaki na baactivité ya mama waro, tozozala elongo na ye. Donc ntango nayokaki nouvelle Nouvelle nayokai mabe moko na kati na nga, j'étais obligé ya koya nakoma mpo baréseaux sociaux mpe ekóma nango na makambo ya lokuta mingi. Nakoma nga moko sur le terrain, nayeba si réellement notre maman n'est plus. Et puis na ye namoni vraiment que oui, Mama Tshala Mwana n'est plus. En tout cas, que son âme repose en paix. Voilà, mpona Mama Top, parce que nani atikala ngai oyo, c'est pas une émission, c'était juste moi toyoka mwa mpe liloba nao par rapport à deuil oyo. Kodécrire Mama Tshala Mwana ndenge nini personnellement, Mama Top? On décrit ye ndeni azalaki un maman responsable, une maman responsable, une artiste comédienne, donc, pardon, musicienne. Donc baoba quoi, monument quoi. Voilà, na monde, na mboka na biso Congo. Bon, nayebi te, na baqualité nyonso azalaki, voilà. Lelo na deuil ya papa Verckys Kamangana oyo, ti sikoyo nanu bakundi te. Ye mpe azalaki légende, on peut dire kasali mpe mingi na musique na biso. Ye mpenza asali mingi. Voilà, toyoki oyo tokoyoka, mais jusqu'aujourd'hui deuil na ekundami te, programme ezopesama te. Mama Tshala Mwana abakisami. Vraiment. Est ce que tokozala toujours na même procédure oyo basali epa papa Verckys Kamangana to pa Mama Tshala Mwana? Ekozala ndenge nini? Nayebi te, Mama Top, okoloba nini par rapport à ça? Nga nayebi ke Mama Tshala Mwana aza parmi bamama oyo Mama Olive amemaka cœur. Je sais que peut-être ozala autrement par rapport ya papa Verckys, mais peut-être mpe nakoloba mpe lisusu, peut-être mpe papa Verckys lokola aza mpe moto oyo azalaki grand na monde ya musique, peut-être bazos'organiser, peut-être bazos'organiser mpo papa Verckys bazangi mbongo akunde te. Eza peut-être organisation kaka nde esali mwa etarde moke, voilà. Na ndenge tomona balégende na biso baokufa, mama na bango ezokende. Mama Top, est ce que baartiste na biso, valeur na bango ezaka soki baza vivant, mais soki bakufi, c'est comme si bakobosanaka grandeur na bango? Par rapport à ça, ekomi kosala makasi. Nayebi te, babosanaki nani? Papa Verckys, yango tooloba. Yango nalobi. Ekomaki famille esiliki, bakongo bakunda, parce que ezosala. Nayebi te, famille esilikai par rapport à quoi? Esiliki pourquoi? Kasi deuil na bango ezowumela. Voilà. Bon, omoi nde tozala mpe na bafamille na biso biologique, toza mpe na bafamille artistique, toza mpe na gouvernement oyo azalaka na biso. C'est un peu ça. Famille, famille na biso biologique ekoloba, mais il faut babosana, babosanaka te ke famille artistique mpe ye, il faut eloba, il faut batravaillaka en collaboration. Wana nde bokosala eloko mo papa Verckys moto monene na mboka oyo. Soki neti gouvernement ou soit bamusicien bas'organiser, babino bazela bakunde na banorme oyo ekoki na ye. Famille biologique okosilika te, foza motema na se, ebembe ekolala nango 3 4 1 2 semaines. Papa na biso Morumba, ti lelo na bakundi ye te. Aza artiste comédien te, aza mpe parmi bato oyo lelo bazali modèle na bamusicien oyo koma kotia bamaquillage. Baexemple eza bapapa Morumba te. Elingi eloba te ke banéglige, non, eza kaka organisation ndenge ezokende malembe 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 jusqu'à ce que makambo yango nyonso ekosila. Voilà, merci Mama Top. Nayebi te, message soki kozala nini na famille artistique oyo moko ozoreprésente bango bauti kobimisa la légende, et puis famille biologique? Surtout na osenga na bamusicien na biso ya RDC, baoba ekwei. Je crois bien moto alobaki ye ayebi Mama Tshala Mwana te, aza te. Biso so toyebi Mama Tshala Mwana, bandi miziki na ye mpe trop jeune, akoli kaka na monde musical. En tout cas, bosangana lokola motu moko na gouvernement na bafani oyo balingaka Mama Tshala Mwana, bao babina mpe miziki na ye, basepela nango. Na biso baartiste comédien, tosangana vraiment, tolela notre chère mama, ezala malamu mingi. En tout cas, peuple congolais, tolela Mama Tshala Mwana. Na présente bacondoléance na nga na bacongolais nyonso ya RDC et puis na famille na ye biologique, voilà.